najivunia rais wetu, najitapia rais wetu. Utawala wake waleta furaha, watoto wamesoma bure, wazazi wamepata furaha kwa malipo ya masomo kwa bure. Uishi milele, utawale milele, tukupenda, tu sais que vive notre président. Bonjour à vous tous, la population congolaise. Bonjour na bana mboka nyonso ba congolais. Ba oyo toyebaka kopusa makanisi na biso matoi na biso penza pona koyoka na oyo ezali télévision na biso ya CSTV oyo ezali ya Maître Donat azwami kuna na Belgique. Biso balandi nyonso oyo ya CSTV to pesi bino vraiment bambote ebele. Et puis na Maître Donat bisika wapi ajami vraiment kuna na Europe. Ngai moko ya ndeko na bino oyo nalobaki na kobanda pe koya na réseaux sociaux po ete tozali biso nyonso bana ya mboka ba congolais toyaka toujours pona koyeba kosungana koyeba kopesa na oyo ezali ba idée oyo ezali ba initiative oyo ezali makambo nyonso bana ya famille bavandaka po basolola pe oyo ezali solution ya bien eyeba kotalisama. Bambote lisusu na zongeli na oyo ezali molobeli ya mboka papa na biso Dona na télévision oyo ezali ya CSTV kuna na Belgique et puis partout dans le monde. Nga na pesaka okombo ozali le king, ozali vraiment le king oyo wapi azali komiso na ye ezali pona mboka na ye pona kopesaka ba information oyo kosunga biso nyonso bana ya mboka. Bambote bisika ozwami. Tozali koya awa na lobi nazali moko ya ndeko na bino ya mwasi oyo azali koya siko pe pona kopartager oyo ezali ba ide na ye oyo azali koya na vérité ya kotalisa ndambo na oyo na boyebi toyebi na oyo ezali vraiment lolenge nini mboka na biso ezali kotambola na ba réalité tozali komona jour et nuit na yaka pona ete donc koya kosolola. Nazali moko ndeko na bino lobi nazali koya pona ko redresser ba antivaleur oyo pe mingi ba kutami na ba réseaux sociaux bazali koya pona lokuta ya ko transmetaka na population na biso congolaise bazali koya kana oyo ezali ba mensonge. C'est-à-dire mboka na biso tozali wana biso moko plupart tolingani nanu te biso moko toloba nanu pona ba paya oyo batondi na mboka na biso nanu wana penza te. Biso moko ba congolais bolingo ezate po tozali koya na lokuta mingi kati na réseaux sociaux. Alors moko ya ndeko na bino nazali pe koya na ndenge ya ko redresser koya na bosolo na bato oyo bazali koya na lokuta kotalisa na ba réseaux sociaux bosolo ezali koya pona koyeba konéantir oyo ezali lokuta. Bandeko oyo bazali koya na réseaux sociaux ngana lobi nazali koya ko redresser bino. Mama oyo na kombo ya mungala ozana lokuta makasi na munoko na yo oyo yaka na yango ko transmettre yo odon na ebite babinga ka yo colonel yango ya wapi ozaki na tango ya Mobutu colonel yango yo odon na oyo ezali groupe na mno bosalisi association na bino ezali pona ko libérer mboka ndengo zoya na ba message na yo ubi ozali koyaka na lokuta na réseaux sociaux. Nde question na ngai groupe oyo sali mususu kuna bisika bozwami kaka na Europe Bokechu eso mwana mwasi oyo Mazareti bino batu nyonso bantivaleur na niveau ya réseaux sociaux bozali koya pona ko manipuler hein un certain groupe ya batu po bozana majorité te ena batu nyonso bakombataka bino bakomantaka bino batu nyonso bozwami na kombo oya ya Zaire bo soulever drapeau wana ya Zaire. Est-ce que bozo koyeba nanu tina yango ya drapeau yango? Est-ce que consciemment bozali ba ignorant ba ignorante ou bien bozali koyeba vraiment drapeau yango signification na yango? Na kozala vraiment bref na o ezali ete message na ngao na ena ngo lelo. Population congolaise toyeba kolamuka na o ezali kobanda vraiment na o ezali ete na niveau ya makanis na biso na o ezali penza awa ezoko uta na niveau ya moto na o nyonso tolekana ba étape nyonso na temps oyo ya
o ezalaki ya dictateur Mobutu pe azalaki en plus sanguinaire et soki kaka na ki dictateur te azalaki en plus sanguinaire mutu nyonso azalaka na mabe na ye mutu nyonso azalaka na malamu na ye soki nalobi 100% Mobutu azalaki mabe wana na bimi moto ya lokuta pongana azali koya na bosolo po to partageaka totie na mesa na lobi pe na yebi nyonso te toyaka pona kosungana po eza mboka na biso tozali ba congolais eza mboka ya biso nyonso ba congolais Mobutu azalaki na mabe na ye dictateur numéro 1 et puis sanguinaire asuka eka na ki dictateur tete kombo oyo bino bokomi ko utiliser mo oyo bozali ko souligner ke Mobutu asangisaki tata bo moko mama be moko ezalaki stratégie na ye pona ndenge nini ya ko envelopper ko aveugler population congolaise Mobutu il tuait toute la nuit abandaki kosala yango na obscurité abandaki kosala yango na ndenge ya kobomba bino yo mama mungala oyo yo lingi mingi kosimba ekolo oyo ya baluba kolobela yango mabe kofinga lelo bokomi na terme na réseaux sociaux baliaka mbwa oui ezali ndenge ekolo na bango ndenge ya kitire na bango ndenge na bango ke baliaka milu wana bozoloba ebino botalaka ba asiatique te na ba réseaux sociaux na internet opo nyonso na monde mobimba ekomaka na réseaux sociaux botalaka ba asiatique te nazoloba ba pays nyonso ya ba asiatique baliaka na magorodo baliaka na ba museleke te baliaka na de bazana biloko belo baliaka même na banyau wana pe baliaka même na bana pays oyo asiatique nazoloba ba chinois bato nyonso wana asiatique baliaka po batrouve yango eza bien balia sikoyo ya bino soki baluba balie milu yango bozoloba nde ekomi problème non bandimi balia mpe nazo koapprendre bino baliaka milu wana ezali bana mibali eza mpona kotalisa bokasi te ya yo problème eza ya mboka na biso bino boyebaka yango bino problème eza ya mboka na biso ezali ete tokoki jamais na mboka na biso jamais en aucun jour bokolimbisa ngai natanga na message oyo bakomeni nga na telefone na nga je m'excuse un instant ok bino il faut boyebake na mboka na biso likambo oyo ezali ya libération ya mboka na biso ezali ete jamais ekoki kosalama na oyo ezali ete na ndenge ya minduki jamais libération ya mboka na biso ekoki kosala na minduki yango moni parti oyo ya IDPS elingaki na yango te kozwa oyo ezali pouvoir wana na ndenge ke ezala ya ba arme jamais baboyaki oyo ezali ete kozwa pouvoir wana ezala na ndenge ya ba arme pe mboka na biso kozala libéré na ndenge ya ba arme te po tomesana na yango te muto akotisaki oyo ezali ete baoccupation wana bazala na banda ya Mobutu wana na este wana baokipa bazalaki bakota banda kala eza nango président Félix Mutu bakotisa bango te bokoma kopointe misapi bokoma kokilpabilize non eza yete mutu akotisaki bango bakota kala alors pona koluka ke batu wana bazala évacuer balongwa na mboka na biso système wana nyonso ekosenga nini dans l'unité na conversation ezate bino bozali koleka na bozali kopointe Félix Misapi na ndenge ya nini et puis bokopesa exemple bozo tombola drapeau oyo ya Zaïre ya sanguinaire Mobutu ya dictateur Mobutu oyo travailla yo ma mungala ngana yo ko répondre Mobutu yo sokolo yo sokolo bake Félix azali tout autour na yenda zo sana balubo za na lokuta yo mama oza lokuta ya bondoki po mutu oya kosaka yo na lokuta azali ndoki ete gala ndoko za ndoki mama o kotala ka façon ya elongi na yo donc façon ka so mutamone bo directement na mutema nezo talisa ndenge ozaleli Mobutu bato oya travailla ki na bango na temps ya ye na bokonzi oya ye plupart bazalaka banane plupart mingi bazali banane bangala nde batonda ki wana. Et président Félix Antoine Tshisekedi azali wana pour la population, azali wana tribalité, azali wana azali pour la congolais tout et pas autre travailler kana baluba toza lokuta. Kaka bino moko boya kana ba vidéo na no contre de toi, bozali ko changer maloba. Bobanda ki yo ma mungala yo, buzoba ya mama, il est très numéro 1. Mama moko donc ozalaka na valeur posa na souffle de vie yo.
il faut vendre za la concentrer na bana nona bazalo kwa ba sempanjenga na sina loba bana mibale wana bazanga na forme bazalo kwa bana mibale so bana basi luka kipe zwa soin na bango hein po bazana bazanga même na mukanda yo yaka wana komiti na France wana utaki Allemagne obeti muninga no so mo sinjo soki ndenge ni obeti camarade ya yo ya mbaki oyebe loko sala luka siko kipe mobile no azara na Afrique ti lelo yo ozui ko kipe na musala na concentrer bana musala ba miette o sala ka wana kenda ko telema alo kipe na bana no wana o bana ba sympathie bazaka forme neti yo yango yaka na ba makambu yaka koloba ngana mina wana ko yana zo ya ko reto c'est bino po boye bateke bino nde mutu boye bika koloba non yo mama oyo so koloba ke non Félix président Félix azali ko travailler kaka na nana yebisa zo travailler kana baluba bozana ba distraction bozana ngona lo kuta na ba réseaux sociaux. Hein? Mobuta travaille na bangala, mutu nyonso ayebaki, mutu nyonso congolais ndenge tozanga na to yeb Mobuta travaille plupart na bangala na tanae et puis dictateur sanguinaire. Yo odo zo yo so mutu opes yo soki colonel odon ba benga soki odon boana. Et loro ni nango yo kotalisa yo yaka makamka na yoki bino boyaka na information ka boyoki. Congolais na zamu talokuta. Information na bino boyaka mondelo a garder bino bamboka ngana lobaka luka preuve na makambo nyonso. Mondelo luka mona preuve soko zo loba likamuna luka. Ata mikanda bozwa wana ti bovana bamboka wana. Mondelo apesa bino ngotango o sambi pour l'ex ba preuve. Bino boyaka na ba réseau soko lo makam bozana ba preuve te. Boko pesa makamesa mina autour. Makamesana mina na kama nya sapo. Makamesana mina boy. Makamesana mina boy. Boloba kaka. Bolo barakaka foti nyonso na bokozwa kaka bozi bo chef Félix ni mtakotisa ki ba okipango yende mtakotisa ki ba okipa nyonso bazana este ye mtakotisa ki ba nyamurenge yangona nyonso ezaye alors bozo culpabiliser na ni boane na mitea mabe bozani na mitea mabe boane na mitea mabe pone kolo oya baluba biso pe tolingi bino te oya kolinga moluba tolingi opo lingi te tolingi pe ote bino bokansi nini bokanisi nini toza pe bele toza ba congolais pire congolais tozali wana mutu akoyo komona pe mutu azate bobozo na lokuta mutu otasa division azate tolinga mboka na biso nyonso bozo na lokuta bozo yana yango mobutu travaillaki yo dozo lobela ka mobutu mwana mbali mususu pa yaki ona ya Zaire bino nyonso ba Pangistane bato bandundu bangalo bosangani na ekiri wana nyonso bokuta mina yango ya bato ya Zaire. Vous êtes des diables en personne bandoki ya Congo basoko loka Congo de bino. Et loko moko teo ezali exemplaire na drapeau na Zaire. Et puis botika ke drapeau na yo mwana mwasi ya Mazareti mutu misuni e kita ngana lobaka no na age na nga o ngana zana ngosoko okomi na age o ngana komi na yango misuni ane soko diembele banda ko bina po yo il faut que ne kosala exercice misuni ane diembela kayo et se maintenir vanda na nzoto bien yo mwana mwasi o soki Mazareti ya point noir ozali pe étranger ndenge bozolo bela kabila ka bangi wana zali étranger azana mboka na biso na bozolo bela banyamurenge nyonso wana yo pose étranger za mutu ya Congo Brazza ya point soki Brazzaville lobela makama sasunge su lelo comme na 80 quelques années âge na ye azaka na pouvoir ba bête bato moko ba bolole ko bana na cerveau nde bato ba commenta ko na po bazala consoler na bakambo yela ka bango bazo yokela pe yo étranger po bazo telemela ke ba munyarwanda ba Rwanda nyoso bazo bato ya este oh biso nyoso tozana ngo souci po ezamboka na biso ale bino boza ko pointer présent po pesa ka faute po pesa faute na nini bwana tantate eza ne fait mon côté eza bassesse ndetali sakabino et puis bozo yokela ye boya ka ko commenter ye mutu az étranger net ba nyamurwanda wana banyamurenge ndenge moko pe Mazareti wana za changement ezane loko te o bino bokolinga ke bozo yokela ke ale na information na bakina ko zwa soki bato bapesa ka bango ba simanda ko ba chaîne na bango etondi partout na bino ba lianga ndoe batu nyonso oyo bayaka ba Pangistane na yo docteur soki numbi papa moko ya zoba rata vie olongo bande na Corée du Nord ngo zaki soki kuna na Corée oti soko zotama mo papa mobimba ya ye professeur anga numbi ki professeur no ezani zoba papa ki ene bimaka na munoko no etalisaka moko ki en ezakati na yo bino nyonso bato ya jar wana boyaka boza bato ba mitema mabe enzambe
alingaka kutu bato ya boye te nzambe nda koprendre mpenza so ya bino bino nyonso bozanaka akombo mpe ya nzambe na monoko ngana bazongisa bino wana na bible nzambe wana bino botangaka ye kimpavita ya bakongo ya bango kimbangiste bango mutu bakela mokili oyo banzambe wana botangaka nyonso bakimpavita bango nde mutu bakela kongo soki bino bozana bakoko ya bakongo bakoko mpe ya bangala baza bakoko pe ya bato bandundu baza bakoko pe ya baluba baza o mater na bango nyonso wana eza Congo eza ya bakimpamvita na bino botangaka na tete mabele eza ya 4 langue bikolo eza wana na basecteur nango élargi botika badistraction boyaka nango biso nyonso bana ya Congo epuis tozana tokomi soki 92 millions d'habitants soki 95 donc toza ebele toza ebele et puis yo mangala tena mutuna bozolo bana be Paris tombé Paris bomonde bosala ki buzoba no bosala ki wala na Paris akoya ko marcher ko telemisa ba drapeau na bino puis bosala ke loko tema ke le ka ya wenze même ata ba policier ndenge bozoba ba video na no lokuta bozana ba accompagner ki bino ba policier ba lobi ba tout musu yo don ozolo ba policier ba sololi na yo ba yebise pona nini ba tamboka no su bazali corrompi bazoli ngako soutenir oyo ezali baoccupant boyo na boyo bwana lokuta moko batata minene bamama mikolo na batata mikolo ya bapere bwana lokuta moko ata mindele bakompagnie bino balakisa bino sale yango esika bango bazalaki wana nde esali nini bapolisier bazali na monde entier nyonso bazali mpona population bakosalaka oyo eza mosala na bango bakenda kolakisa bino nde esali nde bosalaki ni mokolo yango ngakuti naza kote wana kuti naza te nazoloba yo mangala omoni yo en Amérique bitobenga yango eza monde ekuta bina race nyonso ya bato oyo nzambe akeya na mokilo donc tozalaka sikoyo na 50 états omoni 50 états wana soki ozwi neti tokoloba pays moko ya Europe wana ekozala état moko ya Amérique nazoyebi so po eza minene baeta ya Amérique awa ngane naza na état nanga so na mina kende neti na Californie nakosala na avion 8 heures du temps donc ezali tout un voyage sikoyo nazopesa exemple ya bongo sikoyo na baeta bisika tala badistance na yango donc sikoyo ezali 50 donc to un monde sikoyo toza ebele oyo tozali mpona mboka na biso nazomona toza ebele majorité toza mpona mboka na biso kosoutenir président azali wana nana soki meme akutani na mabe po aza parfait te moto aza parfait na mokili aza te mais likambo nanga botika kokilpabilizaka ye kotyaka ye kopointaka ye kopesa bafaute asala eloko te azali koluka mpe koluka kosala dans toutes les façons ke mboka wana s'en sortir ata eyeba kobima ndambo alors lokola bino bozomona ke botoyi na mayelo bozangi yango boza bafuti boya bosimbama boya ti bozolobela yango ka bolobela yango ka boza kuna mpe bozobenga bakongole mingi bozwa banationalité bochangea mingi mpe boya directement te kini timbala moko na bamboka yango Europe boya par-ci par-là bozwa banationalité bovotaka mpe te bozolobela makambo yango ya Congo pwani po bovotaka mpe te bato baza na kati ya mboka nde balobelela mpo na mboka na bango bino bozokotelemelaka bata mitema mabe yo ordon oyo mosusu iletre oyo moto azalaka na nye na libumu na ye oyo yo bokecho buriki numero 1 nyaye bande na mutu eketi na cerveau na mutu ne bayaka na ye soki kizengi oyo mosusu oyo soki nani oyo eso bino nyonso na bachaine mike bozwa meme na niveau ya kine boyoka ngai bien drapeau wana oyo bino botelemisi bozopesa yango kombo drapeau wana oyokanga bino mpe eza na eloko de congolais moko te nazoba na niveau ya mboka congolais moko te nazoloba taliko ya baimmigrant te nazoloba congolais moko te ata moko te ko na oyo ezali image ya drapeau wana moto akondima mpo soki andima oko aloba aza na ye tribal aza ne kaka tribaliste po mutu moko te akondima na drapeau wana ke eluka etombwama lisusu na mboka na biso drapeau wana image oyo ezaleli na drapeau wana mpo bozoloba drapeau wana eza ya Congo bapangistane mosusu bato amunu kutuba oyo babimi na reseau bazoloba bazopesa sina ye mazarete oyo moto a point noir akendaka bapesa ye cour balakisa ye bayebisa ye ndenge nini Congo efonctionnaka banda na bane kule wana bane passé alako ya nango otalisa mpe neti aza ne grandi na Congo ayebi makambo yango ya Congo apesa mpe signification ya drapeau wana ezali Congo ya ka
eza Congo yo yebi nini nga parti ya Congo lo kama point noir na bino nga na zolo ba pe osoki pe na misuni no ane kwea partout na nzoto ozana no gene me misuni wana ese kwea kende ko sala pokecho bourrique numéro 1 nyaye bande na mutu tina cerveau na mutu ne ba yaka na yeso ki gizengi o mususu oyo soki nani o eso bino nyonso na ba chaîne mike bozo même na niveau kine boyo kangai bien drapeau wana bino botelemisi bozo pesa yango kombo drapeau wana yo kanga bino pesa ne loko de congolais moko te na so ba na niveau ya mboka congolais moko te nazo lo batali ko ba immigrante nazo ba congolais moko te ata moko te ko na o ezali image ya drapeau wana moto akondima po soka ndima ka lo baza na e tribal asane ka tribaliste po mutu moko te akondima na drapeau wana ke eluka etombwa malisusu na mboka na biso drapeau wana image o ezali na drapeau po ozo ba drapeau wana eza ya Congo pangistane mususu bato amunu kutuba o babimi na biso bazolo bazopesa sina ye masarete mutu point noir akendaka bapesa ye cours balakisa ye bayebisa ye ndenge nini Congo efonctionnaka banda na bane kule wana bane passé alako yana watalisa pe neta ne aza ne grandi na Congo ye makambo ya Congo apesa pe signification ya drapeau wana ezali Congo ya ka eza Congo yo yebi nini nga parti ya Congo lo kama point noir na bino nga na zolo ba pe osoki pe na misuni no ane kwea partout na nzoto ozana no gene me misuni wana ese kwea kende ko sala exercice boluka ko kanga minoko na soki bozo na balokuta yo mungala mama oyo siko pa ko muko chaba ba olati ka même pe localité o cheka même pe rouge ndenga na chebo quand même ko matoko mona pe présentable faut que ma vidéo nota ndengo zalaki modèle na yobo apparemment na intérieurement la même chose maman moko vraiment insolente maman moko azali maman na yebte loko nini yoko transmettre na ba koko na yo wana ba no basaka epana ba boteli yo bana wana soki loko nini yoko transmettre na 4e génération na yo maman moko abusoni yo kasi changement yango yo modèle yo kana yango wana nde yoko changer kongo yo penza yo bato ba chaoka te ngana bando ya pour redresser bino nyonso bozalaki na Sylvie sila ete pa telema ko finga ye mwana mwaso Sylvie lelo ya comprendre azongi na esima amoni ke loko nyonso za conversation loko nyonso bato basolaka tozoko pakola président Félix Antoine Tshisekedi mafuta tete soki ata mabeza non biso stokene na stratégie ndenge ya kolongola ba infiltré batu nyonso bazali ba corrompu batondi même na bana ya mboka na biso batu nyonso na gouvernement na bazami yibe numéro 1 o bazoko combattre propre mwana ya mboka ya biso moko ye président Félix Tshisekedi bazali wana muna mutalinga konvoi misa ayiba batu nyonso ba corrompu baze bele na mboka bana ya mboka bata Congo eloko wana efosila yango ngana yaki koloba boye makambu ya Congo kozala libéré na minduki te yango ezaki stratégie ya IDPS toboye bozolo bana est bato bazokufa oui bazokufa ti lelo oyo toboya ki pe na o ezali esimba ba province mususu ya ville ya Kinshasa ou bien esimba na Congo mobimba ba parti nyonso ya Congo elukana ki bokonzi wana ezwama na ndenge ya kimia makila etanga lisusu partout na ba différents unités yango ezwama ki bongo po ye mutala ye kabila wana kabange wana kotika bokonzi wana alinga patika yango na pete tendengo bino bozoko kanisa alors ye fayulo bino bochaka bozoko annoncer na munokone marionnette numéro 1 de papa wana oya kenda kabino na CCC mpuku azoko swa afuli omoni misala ya batu nyonso na nzamba ko bimisa yango polele po mutu nzambe ayina bato hypocrite yanga bengaki ba pharisien na nina bengi bango le race de vipères ba hypocrite nzambe alingaka te nde bele ya ba politicien bazwami wana nazo répéter botika ko pointer président Félix botika ko pointer ye mutu moko te aza parfait kaka nzambe ndazaka parfait likambo na biso ezali unisonu toluka ko combattre pona bantivana banyamurwanda batu nyonso banyamurenge wana so basoko boma batu na biso bazalaki ba immigrant na Congo na biso ndenge ba Monesco ndenge nini ba communauté africaine ou européenne esalaki ke baya ko benda bango na Congo na biso wana po bazala ba immigrant mais bakomi na
culture na bango bazalaka na yango kaka bango koboma mutu ezalaka facile ale bakoma koboma biso bakoma koya susu koyiba oyo ezali mabeye na biso babie na biso yango tolingi bango na mboka na biso te donc likambo ezali na nini na biso ke tocombattre nde bango barwandais oyo baza wana bazokoboma bandeko na biso batuti wana soki bautu eza te ke tomicombattre lisusu tobanda kobunda na biso nde oyo boza na mayele te bino basenzi ngai na koba banyangala kata kutu ezaka mwa bie musenzi mama oyo ya mungala musenzi yo odombo musenzi yo mazariti musenzi mutu ya point noir misuni kweya musenzi yo nani oyo boketuli bumunye musenzi yo eso abura ngando musenzi musu numero 1 poso kotalika ba analyse bayaka nango itaka ba senzi penza ba bet batu moko bata na mayele te yo odombo ngana zozo po yo mona kaneti yondo zali na sagesse yondo intellectuel non makambo exemple yo zo kopesa na Mobutu zo kopesa na Tshisekedi yo Etienne azalaki wana mutu moko na yo mamungala so babandaki bapesi bango bazo pesa kayeba bambongo bosimbi nanu kobana na ye Etienne Tshisekedi mowe hero national ya mboka na biso mutabima la démocratie wana banda yango na mboka po ezwa pe sikoyo ampleur ezaye boye wana bana azalaki pe korompe pa Mobutu ye pa banda kolia mbongo ala koyana moi boye akena butu ala yena moi boye ayebi ko ba ko population botelema bosale boye bwana bazoba et bongo mutu oyo azali opposant wana sa pesa ki témoignage ya azalaki ministre ya information alors ba ki peut après ça Mobutu kokufa ba komo ko bima ba annoncer lolenge Mobutu bandaki ko sala ba propre ndeko na ye moko ba congolais sa kombi nongo wana azalaki ministre na temps Mobutu information abimisa nyonso alobi tokokaki kolobelo ko moko te okolobelo moto soko lobi ba ko éliminer ba service secret ya ye Mobutu ba nini o ba nani ya Mobutu o ba garde corps na ye do bazalaki wana na service ya ko exécuter ya ye Mobutu do bazalaki na service ya Mobutu ya ko exécuter ka batu ba propre congolais et ba osana nango butu mutu pa bimisaki makambo oyo azalaki kombo de Pierre Yambuya oyo azalaki nani hélicoptère pilote ya oyo ezali service secret ya ye Mobutu mutu oyo ye moko pe atémoignaki Pierre Yambuya oyo ye moko pe atémoigné ndenge hélicoptère bandaki ko atterrir na esika bo ezoya na ba cadavre humain bwana mitema de ezoya ya ko recevoir hélicoptère wana bache yango alakisi na bisika bâtiment ezalaki bazoko tia ba cadavre wana en tout cas alakisi esika bakotia ba cadavre wana ale bango bakozwa bango wana sikoyo bango ba service secret oyo ezali ba garde corps ya Mobutu bakobana sikoyo po babanda kolinga ba cadavre wana na ba kapo ale tango sikoyo bakotia bango na bâtiment ezalaki bâtiment moko ya mulai bakotia bango na nyonso enveloppé na oyo ezali nini na oyo ezali nini bakapo wana ale bango sikoyo bakoyeba après avoir kolongola bango na hélicoptère na bango bakosukola bango service secret wana ba garde corps Mobutu bakosokola na kati ya mpona kotika ni trace donc Mobutu asoko sala yango butu hélicoptère wana ezalaki kocircule ezokocircule mpona kolargage oyo ezali bacadavre humaine sikoyo batu bazokomona batu mosusu ya parti ya pokwa wana bazokomonaka hélicoptère ezocircule batu bazokokanisa nini bazokokanisa kedo ezali nini oyo ezali kosillonne donc sécurité ezali sécurité ezokosillonne na bafrontière na biso na Zaïre batu mosusu bazokanisaka ebongolo eza hélicoptère oyo ezokosillonne ezokosala nini oyo ezokosécurize oyo ezali bafrontière na biso na Zaïre non nzoko ezalaki bacadavre bazali wana na kati oyo bandaki koya mwana mobali o Pierre Yambuya oyo bavideo ezali nyonso non tina ta ya Mobutu na bato après avoir liwa ya Mobutu na Maroc kuna bato oyo batravaille na ye bayaki koloba na nimi
nimi oyo maidika ye pe nimi maidika alobi pe pouvoir ya Mobutu ezalaki na oyo ezali service na ye secrète na oyo ezali ete ba généraux na ye ba garde corps na ye yango wana ezalaki na se wana ezalaki pouvoir ya Mobutu ya kotangisaka makila ya bato. Le pouvoir ya Mobutu ezalaki na service secrète na ye na ba garde corps na ye ya ko eliminaka ko exécutaka bato. Ale bino bato ya bongo bokoya ko telemisa mutu ya bongo Mobutu bo telemisi drapeau. E boyoka bien tina ya drapeau wana e uta wapi signification nango eza nini? Botika kolobeza ya Congo, bozi ya Congo, soki Congo nini bato ya Kimbangu, soki nini, non, botika ba distraction. Drapeau wana ya Zaire wana ya Zaire ezali signifié na ndenge moko ya mabe, ya makila ka ndenge bozoloba ya Congo wana eza ba Rwandais nde ba changer, soki ba changer, soki ba sali boy. Ozoyoka kombo ya Zaire wana na zoloba na tangu ya balu Kasavubu na nanyo Kasavubu wa na président ya Kasavubu na Lumumba ba ndeko utiliser kaka kombo ya Zaire ngo ezali drapeau wana ya vert ya Zaire ou bien ye na tanga Mobutu opesa ngai réponse popo mona ke bwana ba niveau ba bête bwana yo odombo za bête mwana mbali moko pere kitana mboka jwa avec soko zalik mutu oyo koka omoni ko koka kende oyebi kinga kati bo kende bino batu groupe nyonso ya Zaire botombola ki drapeau bozo tesa bino ndelo kwa bolingi mboka koleka bwana souci ya ba distraction bozana yango bato ya Mobutu bazebele oyo balobeli likolo ya mboka oyo basalaki na mta ya Mobutu na balobeli signification ya drapeau wana eza kutu ya mabeza ya sang eza ya balie ya ba oyo banini oyo ya kozala na ba nini alliance ye Mobutu asalaki na drapeau wana Mobutu asalaki muto bakisi asala ba alliance na monde du ténèbre formation obino bozolo ba politicien mingi bana mboka so batondi na yango formation wana la même chose Mobutu ye ezalaki kutu plus pur asignaki ba pacte moko oyo ezali kutu ya kosakana te boyebi bien nango botika ba distraction bozoya nango kaka bato balandaka bino wana boza na Europe bao bakomataka bino na bato so base soulevaka wana botamba marche na mike ezanga ntina na ezangi efe ndenge moko na bato na bino baza peka na niveau ya mboka wana boza na bino majorité te boza bato moko boza ba bête bato moko basenzi oyo nga nazoloba bandoki ya Congo boyaka na lokuta non vérité koya po Dieu est la vérité yango koyaka ke ko dominer po eza bon président Félix Tshisekedi nazoloba moto moko ta parfait kanzambe mais aza chrétien azo lukana oyo capacité na ye ayeba ndenge ni mboka na biso eko s'en sortir alors majorité ya batozali wana pona changement tozali wana pona kozala bomoko tozali wana pona souci ya mboka na biso dans l'ensemble to évacuer oyo nyonso banyamure nyona nyonso banyamurwanda soki ba Rwandais wana nyonso ba catégorie nyonso bazana ngona balonga na mboka na biso po bazoko détruire mboka na biso na population alliance na monde du ténèbre formation obino bozolo ba politicien mingi bana mboka so batondi na yango formation na la même chose Mobutu ye ezalaki kutu plus pur asignaki ba pacte moko oyo ezali kutu ya kosakana te boyebi bien nango botika ba distraction bozoya nango kaka bato balandaka bino wana boza na Europe bao bakomataka bino na bato so base soulevaka wana botamba marche na mike ezanga ntina na ezangi efe ndenge moko na bato na bino baza peka na niveau ya mboka wana boza na bino majorité te boza bato moko boza ba bête bato moko basenzi oyo nga nazoloba bandoki ya Congo boyaka na lokuta non vérité koya po Dieu est la vérité yango koyaka ke ko dominer po eza bon président Félix Tshisekedi nazoloba moto moko ta parfait kanzambe mais aza chrétien azo lukana oyo capacité na ye ayeba ndenge ni mboka na biso eko s'en sortir alors majorité ya batozali wana pona changement tozali wana pona kozala bomoko tozali wana pona souci ya mboka na biso dans l'ensemble to évacuer oyo nyonso banyamure nyona nyonso banyamurwanda soki ba Rwandais wana nyonso ba catégorie nyonso bazana ngona balonga na mboka na biso po bazoko détruire mboka na biso na population ndeto ana tozala ngo poser ya ko combattre ndeko na congolais jamais tozali wana pona o ezali mboka na biso bit na biso ezali pona kolongola banti valeur kolongola bat nyonso bazali ba maîtrier ya mboka na biso yango wana boyebe loko bozo sala te boa ba tribal boza ba aider batu moko ya batu moko ya mitema na bino mabe yango zo mona tina ba acte pe bolonga te po Dieu est juste et Dieu est là nazo ebisa bino vérité ekobana toujours ko ya poto loba to ebisa population na biso tozana prêt nga penda prête ko pona koya koloba po vérité yango nde sovaka
ozoyoka pe vérité yango nde epesaka solution na likambo. Mobutu eloko moko tasali nimi mayidika wana nimi mayidika papa oyo asalaki na Mobutu asana ba témoignage alobaki toujours ya mabe kutu ya mabe pour quoi même ko oser te ko loba na Mobutu pour ses conseils pour ko éliminer facilement hein abana ko éliminer batu donc comme on écrase des insectes ndenge Mobutu comme tema ya bongo vraiment eza ya congolais. Il y a vraiment, normalement, tout le monde, niveau de combien de réaction, de comment ça na réseaux sociaux, na congolais, plus parté. Quand moi, congolais, vous avez sa réaction, comme moi, mon thème à B, on a ceux qui vont copier un gros, puis ce congolais, tu as niveau à mon thème, bon, mon bout, ça va qui n'a envers population, envers plutôt peuple, oh, et ça limbo, canaï, mon Congo. Mon bout, on a dit que écraser mon tonneau, insecte, donc, à quoi éliminer en a minute. Et on s'en a boutu boutu dans la service secret na eba suyaka abakolinga mna ba kapo ba bois qui miloneti ba nyama. La même chose de ça mana est la même chose. Mon boutu a tiré beaucoup. Drapeau na et c'est loko botombola ngotembola. On dit que distraction. Nana ko ndima drapeau na bo suka na ngokuna. Et sika bo sala ki na Paris. Quelques batouana bo suka na ngoso ki na Belgique. Bo suki na pona grand monde à États-Unis. Et ça de sika le kate. Pour américain mo kaza na sima ya Congo aza na sima ya Félix na ese bino bo luka ko kitana ba video na ngai banda na bandaka na ba video na ko lobela pona mboka na lobaka ya likambu ya Congo na biso na minute mutatele meza américain ke na makambu malembe tibo ko mona batwana sozo ba Rwanda na makambu ndenge ko ya ozomona ozoyoka do nyonso zo ko sala mana botika ba mbriema ko ba na niveau mboka ba onisi bazona ba mbriema na ba réseaux sociaux. Bato ba témoigner pour na Mobutu ba témoigner ba loba ozoyoka ma papa oyo Pierre Yambuya oyo azala ki hélicoptère pilote oyo ya oyo ezali service secret ya Mobutu donc ayeba ki bien ça avait effectué même plusieurs missions secrètes ya oyo ezali ya régime ya Mobutu ayeba ki effectué plusieurs oyo ezali nini système ya Mobutu oyo ezali secrète pona na tuerie ko massacrer batu o Mobutu massacrer ki mingi bazoya na ba cadavre wana imene cadavre ya batu bazoka ko chaka chaque butu na lobi ba papa oyo ba témoigner pour basala na Mobutu libino siko bozoya neti ko talisa ki bolamu ya Mobutu na drapeau wana bote bolango yango ya wana yango na bata bikolo mususu même ba yebi na terme Mobutu ndenge mo so ebandai ko fonctionner même mindela on ta ba mona botombo drapeau bazo mona bizengi. Pour image ya drapeau on eza kutu ya sanguinaire eza ya massacre oyo Mobutu massacre trop na zolo bango ezali vrai penze eza bongo oyo bino ko boyo kotasa exemple pour na drapeau wana te alors c'est regrettable nzambe asunga bino na bolingo toujours nyonso bozali ba congolais nzambe asunga bino na mayele na bino ezanga boza ba bête batu moko neti kutu ba raisonna keloko moko te alors mboka na biso ndenge ezali wana problème ezali wana ke ekozala résolu mboka na biso kozala kaka résolu ndenge ezali wana ezali ke na ndenge yake nos systèmes politiques il faut ezalaka respectif soki ba système ya biso ya politique ezali respectif nde mboka na biso komona makambo nyonso eko vandisa makambo nyonso ekozala résolu donc ezali bongo po bantivaleur baza mingi na gouvernement wana ya mboka na biso ya ba politiciens na mingi bazali chacun pour soi na babumu na bango bafamisa ba famille na bango donc eloko nde yango wana mboka na biso kozala libéré na minduki te po tomesana na koboko bomwana te kitini na biso tokola na makambo toyebi te ndenge koboma motu ndenge konuira motu toyebi te mais comme na bino bato bozali ya Zaïro boformeli na bino etalisi ba semence na bino mais c'est regrettable donc yango wana oyo eloko nga na lingaki na loba wana tozali na lobi ke bosolo ekobana toujours koya bosolo ekobana toujours koya mboka na biso na lobi ndenge ezali wana ekozala kaka résolu na oyo ezali système politique respectif nde soki ezali vraiment vandisami na oyo ezali ba politicien nyonso wana donc likambo ezali wana toluka nde kolinga na eumela pe bomoko et solution na makambo nyonso ekoyeba kotalisama tous ensemble. Tshisekedi Tshilombo, Raisi wetu ni number one. mon président Tshilombo, Raisi wetu ni number one. Félix Tshilombo, Number one, my number one. najivunia rais wetu, najitapia rais wetu, utawala wake waleta
watoto wamesoma bure, wazazi wamepata furaha kwa malipo ya